Très bien, fidèles téléspectateurs, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure que vous nous captez à ces moments, dans un pays différent. Bienvenue à votre émission Awa Bisso avec Miss Gay l'artiste, c'est-à-dire Georges Chimba, donc votre présentateur. Un grand plaisir pour moi de vous retrouver encore dans le journal Lelo, Penangonga Oyo. Il est 14h dans Air Nabiso et Afrique, donc on a vraiment un grand merci Pembo te na bato nyonso basabonaki bato nyonso ba yemaki ba partageaki ba élément ya Miss Girl Télévision bosaka bongo eza manière na bino ya ko soutenir biso pour que Awa Bisso ekende toujours liboso. La responsabilité bo pesaki ngai ya informer bino chaque moment ya ngopeka nazo sala mo actualité ya mboka eza na Miss Girl Télévision sur l'émission Awa Bisso. Fidèles spectateurs, j'ai toujours l'habitude de vous donner quelques annonces avant de passer la parole à mon invité. Donc c'est juste que le 12 Oyo tous à la bongo na Shona Bisso et Tembe na Tembe avec Alvej la Urga avec Susona Kazenga na Shona Tembe na Tembe, c'est-à-dire Alvej habite au salon bien. Merci Pelisusu Nabandeko yo bazana Gisasa, on a participé on a profité pour informer na batonyo so balinga la bonne musique, c'est-à-dire les 12 tozala na Félix Oazé quoi na stade de martyrs, ils ont pena confirmé les 12 na bengisi batonyo so balinga S grave mukwa bongo na stade de martyrs pour te savourer spectacle ya Kakufu Kafuna ex grave Félix Oazé quoi les 12 il y a moi Otozali et il y a aussi l'artiste il y a aussi l'artiste Boïka qui est en train de fêter son anniversaire. Boïka, l'émission Awa Bisso vous souhaite joyeux anniversaire. Sur ce plateau, naza na Maman Mado Moindo, tous on ici na plateau pour que tous moi éclaircissement par rapport à moi la rivière, tous yo ka organisation ndeni évolution matangezo kende programme eza pena ndenge nini. Et on te bien que c'est Maman Mado Moindo pour te mettre un peu ko sola nae. Na pesier déjà mbote azar le boko nanga ya mwasi. Bonjour. Bonjour, bon dia, boa tarde. Bonne maman. Ah, vraiment par la grâce de Dieu. En tout cas, tu benganaki tout le monde en lelo pour que tu me kepe ko sola par rapport à circonstances où tu es comme la bino. Passe ma case. Vous perdre moko wazaki camarade nabino collègue nabino moko ya ba icône ya mboka atiki biso miraye sakuti na donc la minute déjà corona ezo ki na mabele. Alors nini organisation ezo kende bon vraiment ba kende ki na mabele ya bakoko na biso toujours ndaka kapé famille. OK pour famille bangonde mbana organisation nyonso. OK donc ezala ki fallait ba ça l'enterrement dimanche. Mais bandeko bakor artistique na bandeko mususu ba ko talake te soki to che dimanche mabe puisque moni moi na biso leki na biso fait rigola ya fait rigola moi na mama Maria première fanatique na mama Moindo. OK ya na kene malu dalanga mona lo na kufa doza gauloise gauloise ya makila na lingala ma onyoso mais nazali vraiment donc fan ya gola. Merci frère gola vraiment pataki vraiment moi ba maman moi ba yaya moi ba papa coup de chapeau avant que les liboso aussi vivement motema ya Fati Béton na maman Denise wana grand frère na biso maman vraiment grand frère na biso ya na bibo po ani pona motema wana ya malamu wana ya Fati Béton za nango pona baleki na ye alinga biso mingi. Donc so za motema ya Fati Béton te yo ba okundo vraiment ya kokunda na libulu na moto elongo ya Fati Béton a motema malamu ya motema bolingo moko na mwa te kwa ya Fati Béton beaucoup de chapeau mon président ya Fati Béton ya Tchiti Sekedi wetwa ya odibi mpanis ka ya vraiment to sali bongo fo liboso moto kumisaka to kumisita Nzambe vraiment to kumisa ba sali Nzambe ba président de la République. Un photo tombola vraiment bonne chance Oumela
santa tomotombele zala kaka na kati ya ndako mwana papa na biso mwana papa Simo Kimbangu wumela misala nezo monana bongo tango kosala mikolo yoza ndenge nini kaka lelo na lobby Congo est changé déjà ya fati bamulekela batika yo ya vraiment nde bongo penza nde ezalaki baye ko changer programme bataki Ferregola akobeta bato bakanga banzela la makambo ya minene ezalaki na Congo penza taka makambo ya fati beto asali makambo ya minene na okutu esalama te ya francophonie eza jeté eza jeté yango na motika tokomisaka ya fati na biso na mama Denise na biso tolingaka ye mingi puisque mona ezosala makambo ya minene oyo kutu bato bazalaka mpe liboso basala yango te tokumisaka motu ntango osala eloko ya malamu ya yango wana omoni balongolaki yango batie lobi mardi ko enterrement ezali mercredi nde ndeko na biso atiki biso lisusu na pasi que ton âme repose en paix Miraïsa Koutina otiki libota na pasi bana na pasi papa na pasi makasi que ton âme repose en paix. Vraiment depuis Matang Ezagi on attend parler bande Rumsusu bazo ima. Est-ce que c'est comme si de son vivant Miraïsa ngi bozagi susu net moi bien tina na Miraïsa bato sudo rande bato bolo bato de bonolo bana surtout kututé beaucoup mais de moi ba écart banini bon et surtout pe yango pe les sali pe na matanga na ye oyaki ka nde toujours ka ya olala ba jeune susu bando ya na hoti alors kozaka pembeni nde ka bato bazolo balo ba on a ngeti kiza esuaka na ba rimer na yo kongo pa na yo moko ya ben singa ya no ben singa non même mon nous sur la ben c'est pe on fait en quatre eza pasi na mawa omoni na robaka congolais aza pistole congolais aza pistole congolais aza arme blanc rouge congolais azali songambeli congolais aza épée congolais aza flèche yango nomoni tolingani te makasi eza pasi na mawa nga Mireille touta na ye Congo nga na ya liboso ya Mireille alanda nsima ngai nazaka nano enemi ya motu te me nakima nde baproblème ntango toye koya na Ngola toye komonaka barythme oyo tosali bagroupe toye komonaka ebanaka tosali bagroupe na biso moko bandeko ekomaki lokola nungu nga nalingaka nungu te nga nalingaka na ngai kimia ntango namoni ke nungu ata mpe yo mpe George Shimba tozalaka no bien mwana nga mais so na bandi komona ke banungu ebandi kokota na okimo mpe te mais topesa biso mbote osala biso mpe kitoko bisika makambo mpe tokutana natie kozalaka nke na Miraïsa te nazalaka nke na ye te mais nde tozalaki ne mosika ndenge ozwaki sango na ya liwa na ye banda okende mpe na esika matanga so tokende noka jour ya olala nde babaya kojour non omoni ntango tozopesa sango mpe toyebanaka ntango mosuka mpe na kati ya ndako na problème bon moyeba ngo eya te po so moko batoloba soki olobi vérité osali mabe nga nayebi mpasi eza na ndako nanga na kati ya monde artistique nangola motu te alors que soki motu soko moko oloba mais yo oyebi yango bien yo oyebi mpasi ya na kati ya ndako nanga tozotala mosusu makambo soki tomoni nakende yesu te yo oyebi sikoyo motu oyo alingaka kaka po kongola alingi ayeba kati ya motu tala kaka congolais na tongo lamuki nano yebi eloko akolia te me motu asa ayebaki deja ke akolia bo akolata bo akosala bo eza terrible ozomona mponi moto alingi ayebaka kati ya vie ya motu ozomona soki na bandaki koya kuna te oyo amonaki esalaki epasi aya koluka ngai na porte ya ndako na ngai po atunaka ke moyindo ozokende te mpo na nini tozomonana te mpo na nini sole bakotuna ngai bakoki kolobaloba te bafo rumeur nga nazalaki kuna nazalaki matanga ntango eza na morgue après ba 4-5 jours
nazalaki kuna epa na ye bandeko babimisaki corps na Kisasa babi à partir déjà la frontière bate belé pour baza Kisasa baibeka ke mamu de pause dans la délégation. Est-ce que avez-vous pas pensé aussi au accompagner pe corps yande ronao ya ele comme sous omoni ya Georges omoni aza ndeko na ngai na ko pe ko accompagner mais omoni ma fête ndé tout ça en proposition na fête. OK. Moi je me la fête bon ba na ça proposition fondation baboye fondation la boye fondation ça mais malade et kufa ezaka na proposition te RT date préparation te voilà préparation nango ezala té to préparer des fêtes mais matanga maladie ezalaka na préparation te ozolanda soki mokili ezoloba eza passe na mawa banati to yena to bimi na mboka ngo ya Congo te toza na ba famille na ba Congo nano bimi pe na Congo te siko ba mona okaka boy obimi kaka boy presque ata yo moko est-ce que ça malamu bato o bakufi lokwa ndo ko feta mo sina ngai kapi na kete petit tour na ngai afi ba mbali na kende kite oncle na ngai akufi na kende kite siko ata bino ba téléspectateur ata bato balinga polémique ata bato bon polémique ya mboka na ngate ata bino moko yo moko me pesa na réponse soki na kei ozande nini po baloba nini po bachanga wapi anormal tu za rappeler mbongo nanga ke kokoka nanga pe na bima nanga na yebi ke na bimi boye ana yebi ke awa na kopesa boye kuna na kopesa boye kuna na kopesa boye na famille nanga. OK. Ozomo poza ndeko nanga fona compagnie mais nazaki na makoki onete mutatinde nenga kutu $100 ezalaki mama di mama Rose TV mama Fati. OK. Mama Beton pardon mama Beton tout monde obenge mama Beton ya Rose TV mama Rose atinde kinga mais natalaki ke tant to bimaki déjà toaki na mode esprit pour y pe moni aya kaka pour na makama to yoki ma Miraisa Kofi ayi ndenge nini ke oyo ba ndeko ya grand sœur nanga vraiment assez tracassa ki mingi turkina auza ngombuka mulaite ayaki penza donc tozana vraiment ça esprit moda mafuta voilà pese pe mote sirozali esprit moda bafana yuni ko ba benge bafana ye bafana ye vraiment bafana penda ye na kati ba monde artistique azara makasi pour ça vraiment bato donc ata tonto weekend ambote belé pa yo donc une autre question na pourquoi maman Moindo obi que zana moi ba bandeko basema audio mo na groupe ya WhatsApp ya organisation que maman Moindo azo ima que depuis ndeko na kufaki na organisation kutu ba bengisa ki était délégation que na ino Kisasa ba benga ki était ça dit ba bete 12 autant musakombo na ndenge mo ya bien te ke ba bete 12 parce que Kisasa na ndenge na bango sans taba informé au depuis mira ya kufaki depuis ndenge bozo organiser makambu oye baki na oli kuna ta ko tate ko tuna te mais tana comme ke baki Kisasa na délégation pardon kata makambu ana pardon nazalaka polémique nazalaka muta polémique te. OK. En tout cas s'il vous plaît pardon lukanga na polémique ya Simo Kimbangu kiangani lukanga polémique ya papa Padi lukanga na polémique ya papa Sima Otoko lukanga na polémique ya mama Ndona Kimpavita papa Masua lukanga na polémique ya papa Diangena kutima pa kisoge papa dia lungana lukanga na polémique ya mama Pauline na papa Gilen ou bien na Dadi Tuzolana bambota trop na quartier ne pas bongo ba ko jijo lo kwa nde tuza pe hypocrite uno zo beta baninga c mais so kompe na nini o redemander ya ngai so yebe ke faut kende faut se prononcer quand même non c'est kaisa ngoli kama c'est kisi ya makasi ngai yo Congo ngai ya na eloko mo esaka nga pasi ezate na kamwaka soki mutu a réclamer te mutu alobi vérité nde bato bamoni yango mabe ekomi polémique ekomi makambo ebele non nalobi oyo namoni nalobi oyo eza nalongoli te mona mais en tout cas ma soki mpona likamba voyage pardon badi
bochango pembeni pardon na munoko na ngai ata bato yango bino bolobi ke soki na ba audio soki ndenge ni na kanti obengela ngai likambo su te poto na ngai programme ndeko na ngai na tukasita programme na makambo nyonso moko pe makambo na lobi boyi muto alobaka likambo oye amoni la vérité blesse mais tato mutu musu tamso akei na toilette makanisi wana ye ke moi ça pas a raison nakende ko réclamer na ndenge nini papa po soki ezaka nango bongo toyana biso na bolingo te sikoyo bakotyanga mpe na nzela na bango na ndenge nini kabesa nute malini eya mayele te sikoyo bokotyanga na programme ndenge nini esa corps enveloppe nute eza na ta na space ya kotema na bato te nazala na susi nango te ntango nataka oyo eza karakasi nde nazoba bo ezaka mopepa pamba yaya nazala na makambo wana te ngai bandeko na bino mpe na bino moko bointerrogeake ngai na koreklame epai ya nani nalobi yango bien toza na kati ya ngola mais toza na bolingo te nalobi mabe te batelespectateur bapapa na ngai bamama na ngai bandeko na ngai Amérique, Afrique, Europe, Océanie. En tout cas, ceux qui na lobi mabe, ata na banda kuna bino, vraiment, bobenga ata epai ya Georges Chimba, na awa biso. Ata na ba commentaire na bino, ceux qui boko finga nga na lobaki mabe, raison na yo, boko sala. Raison na yo ko se retirer non na monde. Na ko se retirer, muta se retirer ka pamba te. Muta se retirer ka pamba te. Bongo soko moko moni sika no zali yo moko zo sentir ke balinga côté. Pe yo moko ta muso zo ka makamusu. Pe ta musu makamusu pozo mona. Est-ce que rolingo fanda ka ni sika wana? Soki bandeko balinga kayo bako associer pe na ba problème. Oyo lande na ba problème bako associer yo. Bandeko bolimbisa ngai na ko telema kana ba balabala te pona bana ko loba ke bandeko na nga boye. Nada. Ce qui boza vraiment na point wana ke moyindo azo loba ke obo na bote bototika nga mira tia beli na yoki sango na wenze wana ba tokela ba interment na wenze nga kutu na lina tombokela bana basi yango nga bidongo kuna na ba base na memo nga kosala ya pam mira azo o te mira maza grave za na sana tonga belongo kuna ba na koyoka ngo epa ya bandeko na nga soki ba bengi ngai nde na ko confirmer na lekila ngai ponga lingana na ba makamwa te balobi basali bazongisi na leki na nga na ebi na vai na nga to na vai na ngai boye e komi na ase ba 3-2 jours boye pona mire azati kabiso nde na ye koyoka kaka na munoko ya fi moko tozaka na kaka ba moko lili ba fossette nde ko yebisa nga lobi na nga lobi o boyo yebite ke mire esa zobela nga na bite nga na ebite ne okaki na wunji ba yebisa nga me na kota ki yango doute bon siko azap o yeba komi kotatoni ozomona nga bi bon na kozela kaka bandeko na ba obenga ngai mpona confirmer o bino bolobaka bolingo za ba base na bino o eleka 2 jours na mona boye nga vai na ngai na ba 20 lijo benga o mama yo yebite nga na binina o ba bengi yo te nga banani babenga nga o na bandeko na bino babengi yo te nga bipona abite nga mutu abengi ngai nani mono na benga Kofi nani abara te alata ko Kofi lo mide mona ngoboy o babengi ngai na ye ayebisi nga lobi na ngai ko ma Mireille a Kofi na kama na tika na telefone chose kama mutu angi pembeni na nga telefone ikuyi na mwe mwaite na vandi lisusu na kota ndako na fuka mina bando bondeli na bite ndoko esenga bona mela kisi ndoko ndoko estome sanga pe pasi na ba tension ma mosko ba 0 heure na mona Rose TV mama di mama abengi ngai tanga benga ayipsinga na moindo yebite na mama ote Mireille a Kofi ya na buto na zo supongite na lela makasi na butu alors que tant basali nini na bino nini organisation bosali unité organisation bosaki malamu tenga kuna opambola bino mais so bato bazolo baloba mabenga na okamwa abambaki tu boso associé ngate
siko mabeza wapi noka passe pour nani ngai kutu so kutu ke nazo ba nzamba pambola bino na obino bosalaki bosali makambo bien makambo kitoko makambo minene oyo vraiment ke ko bimisa nzoto ya ndeko na biso libanda nazo kumisa nzambe nazala wana te eloko nini oyo ko changer yo mo ko changer zate pona nini tolingi vérité te na lobi tu kona lobi yango OK on se sek ngai te si konga na komona mabe pona nini to kabola so que moni yango mabe te mais bango ba lobi ke non ozokenda ko yebisaka pa ya batu ndisi batu wana ne ba obengaka bandi bazan ki sasa ke batu nini ngai koloba na ngai bino bapandisa ngo boye OK nasali émission na yo moko en permanent nasali émission na en couleur en poiti OK bambo tebele mama nasali émission na merveille aime la grâce ya mama aime la grâce bambo tebele wana ma sœur wana nasali émission wana et pour entrer nazana amité nazana camarade te pona ke côté mana bana ko beta ke bu po ko futa ngani po ko pesa ngani kala kalo mabe bandi na bandi ko tele matike na bisa bato mondi kutwa na ndenge tozali na monde na biso na ndenge tozali awa boye na boye o kaka likama organisation bino bozo ki mbongo bokabola ki ndenge bozo babila Jarvis makambo azui 100,000 c'est que bozo ba mbongo kaboli po za pamba te po ke koloba ni do ke koloba loba pona nini nazane sengwana puisque monike nzoto ya ndeko nanga ebimi bosalaki organisation kitoko bokei bobeti ba porte ya solo ba boss na biso ba mbote belé ba déclarant bato mai ba mama kikolo ba papa kikolo Yanteka Serge ba mbote belé pa yozali magetu ba kombo na ibi mingi te vraiment toze belé ba wizage congolaise ya Robi Visore ba papa Mambimbi donc na ba Reyo Diele Machara Nzambe ya na ba Shkwanza ya bino nyonso vraiment na remercier bino ya mingi vraiment na oyo bosali po na biso vraiment en tout cas bobeti mituna bata oya ba crise ya ngola ya pasi mais botie ba 200 ba $700 botie ba mbongo na bino en tout cas vraiment na remercier bino par au nom du Seigneur vraiment nzamba pambola bino na misala na bino esike bimaki vraiment apambola na ba o batambola ki nzamba pambola bango pe na ba o babimi Congo nzamba za na bango présent Mobutu bambote belé bino nyonso bambote na bino na saini na réclamer pas nani ya bon to fana biso na tema moindo ezaka ramde to yoka kié moi rimé on tenait to premier éclaircissement bo est-ce que lelo au jour d'aujourd'hui attendingi hermo za no pena vous avez souvent na milliers batati être traité peut-on nous confirmer pena réellement ndeko na kufi pona makambo pona choc ya bolingo papa makambo ndenge lubami bakinyoso bazala version ka moko wana ngana koloba na oboye makambo eza net no voto ndem takoze liwa ya ndeko na bino wana banini poto na question wana kutu ata yo moko ozana kati ya millier yo mona ngana kati ya millier te babite ke poyo makambo ozala na ote mais ko par rapport à ndenge yipo yebeli moi monde ngo ndenge kinde ngai na yebi na ngai makambo wana te omonda kati neto ozaka na Congo ata aw na yebi na ngai makambo mutu te ozomona na yebi na ngai likambo mutu moko te na yebi na ngai makambo wana bozolo bate on nene ta sali boye nene ta zongisa ki boye nene ta kende ki boye na yebi na ngai te soki nene ta sali ki boye kende ki bazongisa ki boye na bino bapandisango na biso batakor artistique pona nini te boye baki ko solola na ndeko na biso Mirayesa te de le départ ke boye baki makambo ngo fallait bayeba koyeba lolenge nini oyo bakoki koloba na ndeko na biso Mirayesa po etomoni akoka kozwa moi pezu wana ekoka kosala réaction te ebongo sikonga na vana na ndako nanga ndeni nga na koyeba ke o movoto pona zoka kaka o movoto tina ba quartier babisika nyoso movoto sikonga na koyeba ndenge nini nga na mona ka movoto aza mona malamu aza mona bolingo alingaka bato aza mwana boye esiko papa nga na yebi ye na bolamu wana azaka l'air muso komona abane ko benga ya madoe ozosala ni ya madoe ya kana nwawa
Baye ko tike na ngai soki saka fufu aya madia ko na yebi bongo nga na yebeli na ngai yeteke azali tiwer na yebi na ngai yango te nga pe nazo yoka loko ande bino bozo poser nga ba question na yebi ka ke mokile lobaka nango ebele mokile fabrikaka nango makambo mokile bambaka nango makambo soki mutu soki akufi makambo ebimaka awa soki bino batu boyebaki yango c'est que bino batu bo cause liwa ya mira yesa oyebi poser ka question oyebi nazapela atali tanga information te na oyebo na likasi po poser ka question o le deuxième fois c'est que bino bo yebi mais boye ba question kana nzambe kiti bino bo bozana na singa wana ya kana na nzambe ozomona po poser ka question wana oyebi ko poser ka question alors Yamado est-ce que liwa ndiko na yo yo moko boye pesio moi bobangi te ke lobi wana malgré liwa esika ya tant pe ya rappel au baraté et révolté ou te ya ko zota makanisi ke na ozonga nota Congo mboka na yo ou continuer musala parce que ya soki ba bazana poto ba okufa mokili mobimba kufezali esika moko te oyo balobi ke soki na mboka na kufa ya te epai nyonso kufa ezali ozolanda ya ngai nalobaka boye nazwaka leçon na feti te mais nazwaka leçon na matanga tango nazali na ndeko na ngai tiki nga azali lisusu te atiki biso azali lisusu te epesi nga lisusu mwa mayele yango mona nga nazalaka na komitombola te yango nazalaka toujours na komikitisa nalingana borgueil te yango nazalaka toujours na komikitisa tango natandaki na mira yesa azaki mwasi azaki bosser azaki mwasi pe atamboli na mwa bamboka siko lelo yo azate yango na yebisa ke liboso na baki o eza karakasi oyo tozalaka na karakasi apamba totikaka orgueil tolingana tozalaka bomoko esa malamu mingi linga moninga no lokwa komilingaka pema oyo epesaka biso mwa fierté te ya kotombola mapeka otie bagalon ngai oyo bati kozala karakasi eza karakasi tozala mutu moko te bakimaka lokola ya maladi ya liwa po bango baza bastar bango baza dire bango penandoki basukisa kwa bango basukisa okime place te soki atelemeli yo ozolanda ngai babiloko wana balolendo orgueil nazaka nango te biloko na bana kosala batiraillement nazaka nango te mais eloko moko ya mabe ezaka nanga nazaka nde na vérité so nazwi na problème nakoyebisa yo vérité nalingaka mpe kobomba likanga motu na motema te po ete omoni nzela nakufa eyaka na pongi eyaka na makambo ebele moyena ke na likambo epai ya tata eza te soki mpe nasali mwa mabe ata naza na balabala wapi nasengaka bolimbisi mbangu mpe nalingaka ntango nakangaka mpe kanda na motema bayebinga ata todiskute na olobi so kaka nga aza bongo ozomona nga naza te ke naza na kanda na yo nakanga kanda na yo nakanga ngo singa milayi na motema na nga nga aza bongo te ozomona letake oza bongo moto akokangaka bamazita bapense bandobo otika kozwa te na vie soki nayini yo nga nakoka kosala yo nakopesa so mundele kutu asala kutu momi nde baona tie bilamba wana nakoka kotia mopepe te okoka kotia mosuni te ebongo nga so nayini yo nakoboya nde caractère na yo nakoboya bizaeli na yo me yo motu nde na kolinga yo makasi ya Frank Bukasa mutu moko bien ya Frank Bukasa Frank Bukasa mutu moko bien kando Yamado tozokende biso déjà vers la fin ya émission makanisi eza sikoyo nini mpona carrière na yo moko? Est-ce qu'il y a encore des projets et aux parades ou est-ce que okanisa pe bando ozongela musala magoza déjà na Angola ozongela musala makanisi eza ni mpona carrière na carrière mpona carrière na nga ya George Shimba nayebiki carrière na nga eza nano nayebiki bana bazwa nsima mpe tozotombola bango naza na souci ke donc faut naza makambo na mwana bimizango awa eza te na makambo na mwana bimizango awa eza te po balobi makambo nyonso eza mama aloba te mosusu omona wana na deve tando omona alobi boye olobi komona boye bakangi mpe bayali
po bato bataka biso pe beli likambo mosusu oza nango kanga kaka secret na monoko na yo moya kobimisa yango eza te mais mosala eza na osala mosala musala eza osala musala Mamadou Moyindo osala bino musala po sepesa bino kaka ndenge bolingaka en tout cas eza plaisir na biso kozala na oboye esali bien donc na pesi pe mbote na bato nyonso bandolanda biso na musika na pene bato basepela na émission ya awa biso c'est-à-dire mercredi magiga moi ça pas bébé oza pe aozo belote Gigiston la dona Mamadou bato balingaka yo bazwa moi mbote pe ça la pe bien parce que ils en a bato nsusu ndeka ndeto ka bazolo balo il paraîtrait que mobali ya Miraesa akimaki aza même na tena résidence siga mosne bazaki na mosne était na minute akimi azomona te oza pe na information na te Georges Chimba yo masongi songa liboso na kati ya Luanda yo soki président Lorenzo a tie vraiment ke bana na songi moto liboso okanga penda yo Georges Chimba olingi be information ki ne kozula kango wapi ngana yeba te siko ngai penza nde na zabo ngai toto yo ngai lando yo ngai ladio yo ngana kene kozula information wana wapi ngana koyeba ke mobala Mireille avandaki kuna kimi wapi en tout cas luka ba informateur ou ba informatrice ko ba ko yebisa yo mboka ke ipe pa yazali pona ngai vraiment naza sous informé na ata information mon côté kaka ngai ya bigo matoyi nanga ezala kaka na vie nanga na libota nanga na vie ya bandeko balinganga na sambela pona bango bala bien mais na ba vie ya ba problème ya songi kotonga koloba boy koyoka makamba batu bisika nzamba kanganga matoyi mais yo ndo za songi eza na ngonga ite mais est-ce que na bandeko bakepe kisasa mais yo vana na viana vana na viana pela musika kuna ekamusanga ninyo yibi makambo za anakimba bata kimbango nde batindela nga yo tindela oza na balien ya songoloji bango ne matine yanga otine bo ba audio na zoki ondeni ba audio esali ba scandale na zoki ondeni donc merci ba tukutani makamboza minene balasima tozaina Mamadou Moyindo alors lo nino ko lo ba pona famille artistique na famille biologique pona ngai na lobi boye na ibike bokabwani ezali pasi makasi surtout bébé Marthe mwana na ye vraiment pasi makasi nzambe ayeba kosimba bango pa ba kobomba bango elongo na papa na biso oyo aboti Mireille Kutina nzambe vraiment asimba bango na libota na ye nyonso kobana na bayaya na ye pe na mwana tuka na bango nzambe asimba bango bokabwana eza pasi makasi pasi na ebika tiki libota na pasi nzambe abatela bino elongo na famille artistique na biso baye nyonso oyo tozali kata monde artistique tozalaki na Mireille Kutina lelo atiki biso ezali pasi makasi me tosimbana na bolingo soki moninga ye koloba no likambo ya mabe yo vraiment luka ndeko na yo pe luka motu oyo aye koyebisa yo likambo wana tia ye en place po ete tokoka kolonga na mabe tala ndenge tosili tokeye bele ata bino moko bandeko eza pasi makasi mingi ya alors que napesi bambotelanga na famille artistique nyonso bino nyonso non alekana émission te na finga motu non alekana émission te na tanga pe kombo ya bato en tout cas vraiment tolinganaka totika kofingana na likambo oyo yebi te ke ndeko wana aza nango te oyebi via ndeko wana te yozo finga kaka mpona mokili monake ofingaki nazalaka nanga na problème ya motu te nazala na problème ya motu te na finga motu te na déranger pe motu te na sa pe polémique na motu te na lingaka na ngai pe polémique te na vie na ngai ya napesi bambote na ngai ebele pa ya Frank Bukasa bambote ebele papa Kimbangu papa Kimbangu kiangani na États-Unis na mama Georgette papa Kimbangu kiangani na mama Georgette
bambote ebele wana bazali bato na biso lobi pe bakotambusa biso na makambo ya misala ya Frank Bokassa ONG na ye mpe ezomarche kitoko na bandi na Angola mpe kala te makambo ezo banda deja Bionique Ibanda, les boss Bionique Ibanda. Boss Bionique Ibanda na pesi bambote na ngai epai ya avion de guerre bien affilé mwana moko bien oyo azalaka na participateurs ya bien na kati ya Luanda vraiment mwana moko asalaka makambo atelemisi misala bien affilé bambote ebele na pesi bambote ebele pa ya Ferregola Jésus de Niance bambote ebele vraiment bandeko nyonso bambote ebele bino nyonso bambote makasi jibe piana yawe rasone masivi mapata Fali Pupa Nana Diarawa Nana Diarawa salam alaikum alaikum salam Nana Diarawa la pesi pe mote sigezo amio basili na bango en tout cas vraiment na pesi kaka dadi tuzola na bambote ebele na pesi espe moda mafuta epai azali azovanda na Kasenda il faut bakselage no baksesu bafana na suka exe moda mafuta bafana aza na Kasenda vraiment bambote ebele bongo trésor ya trésor na Brésil bambote ebele ya trésor Kembelo Regina mwana mama Pauline bambote ebele bino nyonso bana ya Brésil bambote ebele pona bino basalam ba Maître 113 en direct ya Brésil en tout cas Maître 113 Amérique oye la pesio mote Sirozali tozana mama moindo aozelaka Colline wana ndolobaki pesa la bien Maître 113 Maître 113 comment ça na te Tony Mopati Mokoli Tony Mopati na pesio mote na pesi bongo mote bongo na France c'est pas Charlie Luboya à mon papa, mon président Don Pombolo. Mote ebele ya Don. Papa Don Pombolo, c'est-à-dire dollar papier mouchoir quoi. Mutaka baraba kabara donc Pombolo très fort. Parce on bena mote sigozali papa si bo mote bon et pas ya papa Zéphirino Ibanda bon séjour en Angola pas Zéphirino Ibanda Crispin donc c'est ja bienvenue quoi d'être le bana moka ya oyo iska tozali Angola boss Bionique Ibanda na pesi mote Dieu le machara Nzambe et pourquoi pas aussi dépenser à boss Simplice Malonga la pesi mote vraiment sigozali merci pour vos soutiens merci à Immediatement iPhone merci à Maître Bolos Poche à Luanda merci na fils Ekiala les députés et merci à Papi Seke sans oublier le président Gerbo. Yarobi. Mbalasima sur l'émission Awa Biso. Ciao. Ciao.